Na province ya Nord Kivu, bapolisier mibale babomami na baye bamonani kozala basimba minduki mpe bakangemi koleka 80 bakimi na boloko ya Kakwangura na engumba Butembo. Ekolo Amerika ezali komitungisa mingi na basango eye baexpert ya ONU basakolaki ete ekolo Rwanda ezali kopesa maboko na basimba minduki ba M23. Ezali bongo maloba ma Anthony Blinken lobi liboso ya bapanzi sango na engumba Kinshasa, epai wapi akomaki mokolo mwa lobi. Baye ekolo Kenya bazali kozela ba résultat ya maponami maye malekaki lobi na mboka na bango mpona koyeba nani na kati ya Raila Odinga to mpe vice-président ya kala William Ruto akozala mokambi wa sika wa ekolo eye. Président Joe Biden atiaki manzaka o mokolo mwa lobi loleki na mokanda moye mbula matari ya Amerika endimi ete bikolo Suède mpe Finlande bikota na lingomba lya OTAN. Bokoti bwa bikolo biye mibale bondimami nsima ekolo Russie kokota na bitumba na ekolo Ukraine.